Histoire ya ba histoire eza histoire ezopesa histoire na vie ya moto oh, oh. Lobi na yo ozalaka na bozwi ebele lelo okoma pauvre ekoma histoire akobeta masolo na bato nyonso ke ozalaka Maman, oyebi Marcelo la peau exotique na ville ya Po kuna ya France. Aza na maison na ye wana atekaka ba biloko ni eza naturel. Oyebi ke abeteli nga lisolo ya bino Didier na otindela mama bino Marie Jeanne Bakabelo ba ba bilamba ya mama ye na restaurant na teka na bafumbwa. Na restaurant na ye? Bapondu ya madesu bafumbwa donc biloko nyonso eza naturel. Wana Marcelo? Marcelo la peau exotique. Ah. Siko mama mama Pauline Morata, Eh. mama na ye wana. Eh, eh. Mama Lopo. Ma Pauline Morata mpe aza kuna. Eh, kasi zaba Lopo. Ah, ya- ye Mwasi ya- asungaka eh, belo. serpent noir. Mama Pauline abi na nga Didier namonaka Marie mama bino Marie Jeanne lokola nga. Abi na beta mundele coup de tête mundele mobali na, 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 na France kuna mundele apanza na mutu bakangaka ye bakangaki ye na prison auti obima eh, yango omoni ngai nalobaka moto soki osakoli eza na makambo mosusu tosala nini tobwaka yango mpaka makambo oyo osalaka mbula oyo eleki okosala yango mbula oyo te ekomi sika ya kokakilaka te na kokufa na kokende na lisumu ya moto te ajo amona tozala bato mabe kasi tozala basumuki kasi ndenge nalobaka pisa bolo ojwa bolo bolo wana ezala lokumu nkembo masanzoli mpe na kosengaka nzambe bolimbisi oui normalement mama ojo amona amoni mariana ndombasi mariana ndombasi mama na makisi ah, obaki otindela mwa mbongo mobe mama yo eh, to batindi kolie na yo aza wana na mobali na ye wa te bato moko ya boboto kosungaka nzambe mobali na ye risquin ah. risquin de risquin de calva ah, basungaka bato be lokola bernard cavali na nadine mwanga ah. yango amoni ebongi kokakema na bato ya bongo normalement mama normalement bato ya bongo relation tokokataka te sika bana oyo bazalaka awa bana oyo bafutelaka awa baza na bolingo te surtout amoni tanya wana bolingo eza na moke te mpo aza wana na abimi adongi boye okomona akoti sufufu awa nzoka ngai nayebaka te soko boza lopango moko soko yo ojui mwa biloko okosala nini okopesa ah, moninga na yo vagini na yo vagini mbote na bino eh, mbote papa bongo yo boza bien eh, toza malamu ah, aza prophète mais azalaka na sénégal dankiti mosusu tata ya mpe ngai likambo te ndako oyo eyambaka bapaya te ezala ndako eh, madoko eh? yaka na nkiti boza zova boza temo zeva te toza prophète auti Senegal abotami kuna akoli kuna eh, ajo yango bana biso eh. mokare mudiazi bitalisa biaka mposo serpa makutima pu pu hangu na nzaku mwezi tobandaki koleka me nzambe atuti motema na nga nakɔta na lopango oyo mpo na quelque chose amburu nie serpa bitesa biaka poso donc lupango oyo lupango oyo bandoki ya butu baza na kati papa na moi ya moi na moi ya moi eh, omona mwana mwasi alaki eloko ya mokuse batatouage bakashe na nzoto awuti nigeria te senegal omona richesse na bango eza nguba omoni te nde azoniakuta ye awuti senegal amoni azolekaka motema ebeti ye te awa molimo awa bitesa bikala ya biloko oyo ozomona nazolia bukala budiasu ngubwani tobenga yango darasidi bango mpe kaka ngube pwa na français ebima te ngubwani bitesa bikala ya biyar donc ndenge nazolia yango ezobima lokola bambuma biyar oyebi biyar ah! nzambe tika poso wana soki ekoti mama eza molimo moto ezotinda kokima baposo yango bawana ekotobola ngai miso bukala budiasu mbe telefone bitesa bikala ya lusambo donc ndenge boza boye nzambe azolubila na ngai mpo nasalela bino priere bien oyo aza na chainette aza na telefone aza na boyi botya yango lokola yesa bitesa bikara ya bitesa bisambu wana donc mingi bachenete mingi bozomona na lopango eza nguma na lopango oyo eh? Yo sangana na tata ye moko so alobi eh. Excusez papa nabenga ba ba locataire. Yo benga nano bango. Baze ebele na kati ya lopango. Eh bango wana pe bawaya. Tika bango. Bana. Bokitisa mabila. Bana eh. Mana zwa pardon. Mbote boyaka ozonga nano. Jesus. Oh Jesus. Kolo. Jesus. Oh kolo. Jesus. Oh kolo. Basala nzambe mama Mama ozali kosa ninja. Mugena sepa bateko. Mugena sepa bateko. Mama leka bo. Mugena sepa bateko. Mama leka bo. Mama eza bonokita ngo ndenge. Ah, mama mosali ya nzambe moto abengi yo. Oza mari magdala te. Bongo sa nzambe wana naleka satana. Otema liboso mosali na nzambe olingo seduire. Mama leka bo. Mukari mudiasu bitesa bikara ya bitesa phone kindo. Donc ndenge yo oza boye bakoma utilize na telefone na yo moko na kindoki. Amen. Oyo prophète auti siningale. Bamele kunganda. Bamele kunganda. Bamele kunganda. Donc mibali ya libanda. Eh ta satana ndenge asalaka. Mukari mudiasu bitesa bikara ya bitesa bisambu wana. Muserpa. Mukari mudiasu mbitsiki. Donc omoni biloko nyonso bolataka na bakingo. Kolongola te zela nanu. Biloko oyo bolataka na bakingo eza mingi banyoka bachenete na bino. En plus lupango oyo bozofanda tata azolakisa biso eza cimetière. Ah Oui. Oh mais papa lopango eza ya biso papa. Bitesa bikara bisambu mbetsiki. Mbetsiki. En tout cas papa. Donc ezo tata azolakisa ngai eza cimetière ya mbetieki. Oh eza cimetière ya mbetieki. Papa na ndenge butu. Lopango papa biso akufi atitali. Na ndenge butu tata na bino moto akufi bien sûr atiki na butu ekoma cimetière ekomaka cimetière. Oh. Ngai nalotwaka omoni mosala ya nzambe ntango azoyoba likambo na ye tata ngai yo moto ozo oyoka lingala nalotwaka lilotwaka mabe yango nazo oyebisa bino bolongola basene oyo Longola ko surtout ya makolo. Papa bwana raison. Ngai nalotwa. Awa. Bashida na nga nyonso makambo tu nazala nango place ekende yeba. Nakoma par terre. Na Jackson Muya moto abandaki kosunga nga ata kofuta ndako. Abloka nga dale pamba kaka boki ndoka makasi eza a. Kindoki yango eza te ke biso nde toza ndoki. Mama, biso te. Papa yo oza teti eh. Te papa, abenga biso bandoki. Yo kati biso ti to ndoleka tokali lupango na bino. Aboni boye. Yo to tombo eh. Ba pasteur papa. Oh, pasteur na prophète. Eh, ye ya alobaka ngai ya yebi lingala te ye abesi lingala tata amoni biso moko toza ndoki te. Bon, donc ye pasteur ye prophète. Eza une bonne occasion pour nini Nabi oyo alingi bazamba na maboko boye nani? Ye azalaka na misala na ye. Kasi ti boloba cimetière lopango ekoma cimetière nga kuna kanisa bomonaki nga. Nganga pasteur na biso ya nganga. Papa misala eza makasi. Bongo basala nzambe. Nalingi na ngazu te. Nalingi te, nalingi te. Nalingi ah! Yani Nalingi te, nalingi bino zu te. Papa. Ah! Nabi eh. Mosala nzambe bozoki. Nalingi bino zu te. Nalingi te. Naye mamona. Longola na biloko oyo eza na maboko na. Pai. Bika ya. Tika ye. Nalingi bino zu. Tika ye. Kere mudiasu bitesa safri nyar bitesa ka. Yo ozolakisa nini na bomoi ya mwana basi? Na bana bino. Mukari mudiasu Jesus. Mukari mudiasu bitesa phone. Bitesa phone. Mukari mudiasu bitesa phone. Bitesa phone. Na bana bango kala. Koko na biso moto atikelanga ba biloko. Ah, nalobaka. Naloba. Ah! Azo obetaka ye mbata moto yango. Apesanga biloko natikala nango lokola Yo oza na pasteur. atikelanga lokola héritage natikala biloko sikoyo nalingi yango te nasimba ata 100 dollar te ata 50 dollar te bato te bayaka na bokoko batia Bapesa bambeyeke. Oyo aza na quelque chose bosunga biso mpo tomema ekeko. Esanga transport spécial. Bonki nduma. Donc nde ndenge oza boye mobali no butu ekomi ekeko. Misu bazonga te monte na ngai bapesanga yango pasek Yves Nongi eza ya cher nalingi ye azonga suza te ozonga te ozonga te oyo nde bakangi fili boye po etekama eza pasi oyo bamontre ya fili tata bokende bongo losambo botita oyo neti na gambela koza combien te ba 200 dollars otuna montre na gambela mposa nango nini ebo eloko molimo babengaki otyango na ndako etekama etekama na ndenge botina losambo te pasteur omoni nde tolongoli ekekwa yo pemi wanda olala te na ntango ngai nalobaka bapasteur baki basambeli te mama basambeli kaka préavis préavis coupé oza moto mabe nalobaka na yo te oza mona moke biloko odi okotisa na ndako awa mpe mpo naliaka mbongo na na garantie combien opesa amoni yo na biloko na yo ndenge ekei wana ngai nakosenga mbongo nadia nzuza kotinda mbongo mpo nabimisa yo abima kaka mama abima oyo futa na mbongo bato yo okomisa yango cimetière oyebi mosala oyo eza mpasi e mosala oyo mpasi anyaru nyinyinya Karibu dia sibita. Ndashamba. Ande befe. Eh. Aha ngone njako mwezi. Yes amikaraja. Mate, mate. Mikomba pamba ya bujobo. Sia. Yo. Mais maman Nina, euh, pas vu de loin. Eh, Nayebi ke omela mai. Koweti nde bakakulaka. Ah mabe. Chomba se ndenge wana. Oyebi nga so eloko mbala nsima na koteka na Koweti. Fungola. Omoni eh, flat hotel Ibra. Ah, oh, Ibra oyo ya Lemba. Eh, boss Ibra. Boss Ibra. Eh, papa social, boss Ibra. Eh. Ah, nayebisi boss toza na batiombo. Eh, fungola. Oboza na batiombo balobi nini? Nani nobela? Ngai. Mobali na nga akufa. Hein? Mobali na nga. Akufa point. Tolinga no kufla pe ngako. Ah? Tolinga na biso kufla pe ngai. Yo kufela nga lisusu. Ah, pa videlo. Esika boye pa. Oyebi nini? Na okufela tongo. Bouti évangélisation. Eh, bouti évangélisation. Omoni ke bashe ebo bashe na Nzambe bamelaka mai na sucre. Yango wana oko. Tote évangélisation ba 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 baleki ya bijou ndongo na Richard moto moko bien. Baleki ya maboko banque bapesi biso ba tete ndai. Mobali ya Rachel Futa. Voire même maman Jolie Etoka. Yaya Willy Etoka. Oh. Eh, bapesi biso badi badimi. Nde tozokatisa Brazza tokende kosambela couple Suma Ngenoni Consola. Na mwasi na ye Suma Ngenoni Lucrèce. Seke bolie kitoko hein. Eh, kasi frère Valdez Matasi moto apesi biso kope. Eh, boke sambela les amis d'Olivier Bizao. Ah, eh, aza na ONG na ye Olivier Bizao aza ne na Canada aza na ONG na ye aosala makambo ya bien boke kuna Les amis d'Olivier Bizao. Ouais. Ah, hein. Problème te so opesi biso adresse tokende. Biso tobukana te wana cope na biso. Na dime na bino mpe eza. Oyebi mbala nsima soki toujours batelefone cher fo tobenga nono stage ya kuvuye. Ah, oyo orange ya Bandundu-ville. Eh. Tobengi ye topesi ye ye atekeli biso yango na orange po Nono stage ya kuvuila. Eh. Moyen te? Moyen. Bongo au carré Mvuatu. Eh, au carré Mvuatu. Au carré Mvuatu ye bazalaka mingi na mamu ndele. Mam... Mamagi? Mamagi mamu ndele. Ah, eh. Eh, ya, ya. Moyen te? Eh. Mosala oyo pasi, mosala tata. Ah. Mais faut tobongama mpe tokende délivrance na famille ya ba Trésor Mbambi. Eh? Ah, Trésor Mbambi wa Dallas. Oyo ya Dallas. Ezalaka Trésor Mbambi aza mpe na ndoi na ye kaka na mikili ya poto wana. Trésor Mbaya. Ah. Eh, Trésor Mbaya. Trésor Mbaya. Eh. Wana kaka na mikili ya poto. Eh, Trésor Mbaya mikili ya poto ko. Ah, Eh. bon? Boke kozongisanga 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 bozwakinga bozwakinga yoka mema tokozongisaka nga na olinga nakufa te mokili eza elengi Bon, lobi pena maviokele ekeko azolela bakela kozongisa esengeli moto apesa mbongo ya garantie. Yo joue kasi yo mutu omemaki na malembe na malembe na omemo naoke ezongisa yo toke ezongisa yo toboyi problème yo moko osengi ozonga toke ezongisa yo yo keka nga na ozelwa eh, tozoki biso mibale ah. eh? na tezongi kuna azongeli yo toke ozoyoka te ke soki tozongisi te ke biso bato kokufa kuna ti esprit de mort fo azonga kuna pardon yaya nakozisi bo nakozisi bo na nzoto namemi yo mpo nakitiko andimi omoi sikoyo na explike bien ye yo simba nga nasimba babible ah oh, bible ngam namemaka ah. oh, mai nokena naselo aporte Bana na ngai, merci nano ndenge boyokani mpo ndenge bozala ndako moko bosalaka mosala na bino wana ya ndumba esika moko te boyokanaka te ngai namonaki mabe ntango lidia alobi na ngai mama tanya na azwa bazoyokana te mpe petit petit sere na bango akomi moto likolo moto likolo mpo na nini basere mibale bazoyokana te eza kitoko te ozomona eza lokola sanele malonda ajo oswanaka na nikisu mwasi ya ojo kafuba wana eza kitoko te mpo bato oyo bazala badi bakoki kokabana te bozala bandeko to badi boza bandeko bobongo mpo nini osala mosala moko mama oloba natiki yo oloba mpo oza mama soki nakatu maloba meme poli mane olobaki to bandumba biso to bandumba te Bongo bosala nini bosala? Bandumba te mama. Mais nga akenda na bino. Nasalaka na terrasse. Na butu? Nasalaka na terrasse donc tekaka nde masanga. Ah. Koteka masanga eza kindumba te. Boyimbisa ngai ngai nakanisi te bosala ndumba oyo. Okende kutu mosika nazwa ye nazwa ye. Siko baza bandumba te yo. Ah, Ozomona kota mbongo ya mwati. Ya mwa wapi? Ajotia ngai mpe moto wana bokopaka. Yo okotaki ngai sanza mibale awa nzoka nde bango yo eh. opisaka bana mpo ozwa ba eh, topesaka ye bao epa récupéra bord nde tosila na cope ah! tosila na cope a bord yo didi oza moto mabe nzambe ngai na regrete makasialonga wana balienga na 24 bokopesa mbongo ya ndako alonga wana joba moko boye nyongo na yo yango azalaki bokosaka ngai mama jila nana sukali alobi akotinda mbongo jila Jila esprit babo akotinda mbo eh. nzoka nde ozo kosaka ngai eh, eh, ntoko nakobenga nadiopesaki bato eloko oyo po ekende koluka bitima papa naye kozongisa ye naye kozongisa ye biso tobwaki ye na nzela tofandi na lingomba azoloba te boya kozongisa nga esprit de mort eza yango tala sikoyo senegal alobi lingala esui esali nalobi yango mpo na bino bomona nga yuma mama nalobi yango mpo na bino mama oyo elekeli na barko eswa esa pasi papa zela o oh, mama zela nanu papa bozela nanu senegal alobi lingala na bar Bozwi ekeko na bino. Tokende na leta. Tokoma na leta ko. Mama ekeko oyo tozwaki ye na idee tosala prière esprit de mort elongo. Hmm. Tokomi na nzela molimo ya tata elobi bobwaka ye. Hmm. Tobwaki tofandi na repos tomela ba sucre. Hmm. Totala boye abimi. Oyo toya kozongisa soki tozongisi te esprit de mort oyo atiaki biso nde moto Mais boza basali na Nzambe, boza basali na Nzambe. Papa, papa zela, boza basali na Nzambe. Bokoki kosambela esprit de mort wana bozwi ekeko botumbi. Mpo nga nayebi basango bie ba pasteur bazalaka so bazwi biloko ya boye basali prière basopi pétrole batumbi. Esi bino basali na Nzambe boya kozongisa ekeko. Ekeko na batampo boye bakotumbe. Batelefone bozwa bambongo bozwi bokende ekeko boye kozongisa keko batelefone basaseki telefone na ngai ebima franchement telefone yo nano yango ngai namoni oza nano bino mibale boza bande ya besco mpo nini toyebi bapaster bapaster felicien iyoko boza babande escro moto oyo aza. Baza étranger, olobi taza siningale. Ayaka wa biankura banka. Bato ya bikala Bikala bantesi. Ayebi lingala te. Bikasa mikambia. Bikasa mikambia. Ayebi Mama. lingala te. Pardon. Chinois kuta asali une année na bamois, ayebi lingala. Mokolo Boyo koyaka- asali 2 ans. Interprète. 2 ans mokolo ayeke pe na biso asalaki mbula. Ayebi lingala te. Sika oju. Na mwana ntango, na mwana ntango. Mama, so na comprendre bino bien. Mokolo ekeko ekeko na ye. Eh, mokili abasi kuti, ça tombe bien, mokolo ekeko azalaka lisusu awa te. Bandaka boya, bozo ekeko oyo tobimise na lopango. Ebonde nango lokufa. Yoka. Ata ye. Oh, oh, oh. Mikumba, bozwa mikumba na bino. Bozwa mikumba na bino. Tuna bino ndenge mwana na ngai maakanya alobi, bozongisi basenete te, bozongisi bafoni te, bamonte moye bozongisa eza te. Bongo boyei kozongisa ekeko oyo mpo nini? Mpo mokolo Abandi loba. Boke kozongisanga, kozolasanga, kozongisanga, bozwakinga, bozwakinga. Histoire ya bahistoire eza histoire ezopesa histoire na vie ya moto. Oh. Lobi na yo ozalaka na bozwi ebele, lelo okoma pauvre, ekoma histoire akobeta masolo na bato nyonso ke ozalaka na bachâteau, na bato nyonso ke ozalaka na mituka ye, na bato nyonso ke ozalaka baron.